l'onction qui fait la différence. Encore une fois, je vous dis bonjour, bonsoir, partout où vous êtes en train de nous suivre. Allez-y comprendre que c'est votre émission Likambo ya Mafuta. Votre émission Oyotolo Blakabongo Makambo etali kaka écriture, la sainte écriture bien sûr. Alors aujourd'hui, je disais que c'est un jour spécial. Pourquoi? Parce que il y a un jour Oyotozo Katabongo, il y a comme Magnola, Malamu Makambo et comme na Bible, le lengue et sengeli pena aide ya molimo mo santo. Aujourd'hui, je suis avec l'église, dans le collège de Jésus-Christ avec nous. C'est vrai, le jeudi passé, on a eu le temps de parler sur la polygamie. Batoubabenga qui est belé et belé, Batoumoussoubazaki pour, Batoumoussoubazaki contre. Et j'espère que notre lobaki qui est au lobé la makamba musapi oyo et kolat babag alliance est belé pour dire que mobali na ngai, pe mobali na bisonio surtout. Alors, le kowana idée wana conception wana et uti wap. Est-ce qu'il y a solo polygamie ezali vraiment institution ya Nzambe? Est-ce que polygamie ezali pona bana na Nzambe? Avec collège de Jésus-Christ, to koyeba ya solo vraiment et siga nini to idée wapi et pesamaki na basali ya Nzambe to batu wana bazwa bongo basi ebele. Alors, aujourd'hui, je suis avec le pasteur Baki Mbouyi. Que j'ai dit bonjour, papa. Bonjour, maman Patricia. Je suis avec le pasteur Karel Panda. Bonjour, pasteur Karel. Bonjour, maman. Merci beaucoup. Bonjour. Alors, pasteur Baki, j'ai dit passer tout cela qui m'a camboté, qui polygamie, ma réaction qui tellement ébélée, même la rediffusion, batu benga qui kili, batu mususu bakumisa kibino, batu mususu parce que contre bino, mais le là penza papa la lingi, to vanze les sous malamu, to yeba vraiment est-ce que le cambo ya polygamie les alliés pour la biso ba na Nzambe to batu mususu bazoli ngane ba bema ba na Nzambe ne perdema. Merci maman Patricia. Nzambe na biso akumama oya saliete to yeba lisusu kopusa na kati na o esika pona koloba na tina na ye etant que basali ya Nzambe. Thème na biso na mokolo na lelo ezali polygamie. Polygamie ezali biso basali ya Nzambe ya collège to senga kite tote ya yango ezali kolandisa balandi na biso oyo bayebaka lere nyonso kolanda biso mokolo ya jeudi na oyo etali ezali likambo ya mafuta, c'est-à-dire balandi na biso basengaki balanda biso bayoka point de vue ya basali ya Nzambe ya Collège mondial pour la dimension intégrale de l'homme. Kolandisa oyo bango bayokaki basali ya Nzambe kote ya na mboka na biso, surtout na ville na biso ya Kinshasa. Na oyo etali polygamie. Na kozonga moke kosala mwa rappel moke na oyo toyebaki koloba la fois passée. La fois passée tomekaki koloba tolobaki que définition d'abord ya polygamie elingi koloba mobali oyo aza na basi ebele. Soki ozali moto aza na basi ebele obengami polygame. C'est-à-dire osali polygamie na yo polygamie ezali relation conjugale entre mobali na basi ebele. Soki oza na basi ebele yo nde moto babengi o polygamie. Mais kokamo ezali komona basali ya Nzambe lelo bazali kote ya polygamie bazui mate ya polygamie lokola base fondement ya mangomba na bango. Tomekaki koloba tolobaki te biso lere nyonso toza basali ya Nzambe tolingaka koloba makambo ya biso moko te, tolingaka lere nyonso tokende pa Nzambe tokende koyeba au juste polygamie elingi koloba nini. Est-ce que polygamie yango eza makambo ya Nzambe? Na kotanga mukanda na biso totangaki mukanda na biso ya 1 roi chapitre 11 verset 3. Tolobaki ete polygamie ebandaki na mukanda oyo. Papa okoko tangela biso mukanda na rapidement. 1 roi 11 à 3. Chapitre 11 verset 3. Oui. Il eut 700 princesses pour femmes et 300 concubines, et ces femmes détournèrent son cœur. Nde esika mukanda oyo lere basilaki kotanga yango epa basali ya Nzambe
Pona bango nde esika bazwaki mukanda oyo ke na kati ya Biblia polygamie ezali autorisé. Tolobaki te peut-être batangi mais bazangi ko comprendre mukanda oyo malamu. Parce que polygamie tomoni Salomon musali ya Nzambe balobi azaki na 700 femmes. Basi 700. Nde tolobaki na musali ya Nzambe nde kunangai tala basi 700. L'air ozui bango Salomon azwaki bango azwaki pe bamakangu bazaki 300 concubines. Yo muto so sala ki ozo sala volonté ya Nzambe eske nde kunangai okokisi volonté ya Salomon oyo Salomon azaki na 700 femmes na 300 concubines. To osuki kaka obali basi misatu 5 10 pona yo osuki nde olobi te nazo sala volonté ya Nzambe. Wana eza volonté ya Nzambe te nde kunangai to mekaki koloba ke volonté ya Nzambe esengeli muntu abala 700 femmes na 300 concubines. Peut-être yo okoki kozaloza na bamakango na église toyebi te. Mais pona kosala volonté ya Nzambe esengeli yo obala 700 femmes ozala pe na bamakangu 300. Nde totunaki ndeko na ngai tala nanu 1000 femmes. Ndeko na ngai yo mutu okosepelisa basi wana mokolo nini ndeko na ngai te ezali makambo ya Nzambe. Nde tokendaki lisusu koloba te awa bato basimbaki lisusu makambo oyo etali Abraham balobi Abraham azaki na basi mibale azaki na Agar azalaki mwana ya musala ya Sarai. Lere Sarai amonaki kasa kobota te nde alobaki na mobali na ye Abraham te esengeli lokola nga azobota te Nzambe arandranga Seril esengeli ozwa mwana biso ya musala mwana nga ya musala obota na ye. Abraham akendaki na mwana na ye ya musala ya Sarai abotisaki ye mwana obabengi Ismaël. Mais tolobi te ndeko na biso peut-être yo ozotanga makambo ya Nzambe ozoyoka ngo malamu te. Abraham akendaki koluka mwasi ya mibale te. Abraham nde Sarai mwasi na ye nde apesaki ye. Et puis toyaki kokende lisusu koloba tala yo muntu olingi kokokisa volonté ya Abraham l'air ye azaki na Sara mwasi na ye ayebaki kosede ye na mboka apesaki na mobali mususu na mboka ya Egypte. Est-ce que yo muntu olandaka makambo ya Abraham yo ozali capable ya kozwa mwasi na yo kopesa ye na muntu mususu? Parce que ezali volonté ya Nzambe ndeko na ngai. Nde tokendaki lumbangu koloba te Nzambe alobi na mukanda ya Isaïe 55 verset 8 alobi nini papa na ngai? Ésaïe chapitre 55 verset 8. Car mes pensées ne sont pas vos pensées et vos voix ne sont pas mes voix, dit l'Éternel. Aha, tolobaki yo soko za musali ya Nzambe oyo Nzambe atindi po asala musala na ye na busolo nyonso. Soko ofunguli Biblia otangi balobi Sara azalaki na basi, Abraham azalaki na basi mibale, Sarai na Agar. Esengeli oyeba pona nini? Parce que makambo ya Nzambe ezali pensée ya Nzambe. Soki tofunguli Biblia tobandi kotanga ngo ndeko na ngai pasteur esengeli oyeba que la Bible c'est la pensée de Dieu qui est différent avec la pensée des hommes. L'air nyonso kofungula Biblia okotanga esengeli oluka pensée ya Nzambe. Parce que soki otangi Biblia sans koluka pensée ya Nzambe topesaki mukanda mususu ya Matthieu 22-29. Matthieu chapitre 22 verset 29. Jésus leur répondit, vous êtes dans l'erreur parce que vous ne comprenez ni les Écritures ni la puissance de Dieu. Aha, c'est-à-dire musali ya Nzambe ya solo soko ofunguli Biblia oyo ezali pensée ya Nzambe. Soki otangi Biblia nyonso koyeba kotanga esengeli oluka pensée ya Nzambe. Soki oluki pensée ya Nzambe te ndeko na ngai okotanga Salomo azaki na basi 700 300 concubines ndeko na ngai tala ozali kozanga koyeba volonté ya Nzambe, ozali na kati ya kobunga yo moko obungisi bana ya Nzambe ebele. Nde wana toyaki lisusu kopesa mukanda mususu ya Matthieu 16 verset 23. Matthieu chapitre 16 verset 23. Mais Jésus se retournant, dit à Pierre, arrière de moi, Satan, tu mets en scandale, car tes pensées ne sont pas les pensées de Dieu,
mais celle des hommes. Aha, c'est-à-dire la Bible a pensé en Zambé, les réunions au kufungula yango yo mutozote ya batu polygamie et sengeli oyeba ke penser en Zambé que c'est na biso penser à batu. Les réunions so kotanga Biblia ya ozoka Biblia selon penser na yo ebumutunde kuna ngai et sengeli les réunions so oyeba kotika na penser en Zambé parce que soko otangi Biblia oke na penser na yo ozali Satan tala pona nini ebele lelo basali ya Nzambe ba ekarte bana ya Nzambe na kotanga makambo ya Nzambe koyoka ngo na ndenge ya penser ya bumutu nde esika tonekeki kosuka na mokolo oyo ya biso to pesaki oyo etali polygamie. Ezali kambo ya mafuta numéro ezali wana affiché. Je vous rappelle que nous sommes en direct. Thème na biso ezali la polygamie. Kasi motuna na ngezo zonga epa ya pasteur Karel Panda. Pasteur Karel, motuna na ngezo ezali boye. Est-ce que epesameli na mutu abala basi ebele, est-ce que ezali autorisé? Question nanga liboso yangwana. Deuxième question nanga volo nanga eza boye. Ezana bande ko mususu oyo bazaki déjà na basi ebele kasi papa babali banzimi siko Yesu lokola mokosi bo bikisi baboya basi wana po bako tanzela mususu to ba garder basi wana po asa déjà polygame nde mutu nanga yangwana papa to développer wana. Merci beaucoup maman. Merci beaucoup matondo mingi maman journaliste maman Patricia. Na kozanga te na ko remercier na Nzambe. Yende mokeli na nyoso mobateli na nyoso yenda sali ete tokuta na lisusu lelo en bonne santé. Amen. Na kimia pe na esengo nyoso pona koloba tina na ye. Pe asali lisusu ete bandeko na biso ba téléspectateurs baye bana kolanda biso lisusu mokolo na lelo matondo ezonge pa na Nzambe. Matondo pe ezonga ya solo na chaîne na biso Perfect TV oyo ezali kolemba te koyamba biso mikolo nyonso pona kopalanganisa kopropager liloba na Nzambe. Matondo mingi penza mama na ngai na sepeli mingi na mutuna. Bon mutuna na yo ya liboso soki na comprendre yango malamu olobi est-ce que epesami na mutu epesameli na mutu ya kobala basi ebele. Bon na ebite question nanu oyo nanu esengeli totuna sikoyo pona nini esengeli kaka mutu abala basi ebele mutu wana mwasi moko ekoki ete non mama na ngai na ko répondre yo boye omoni batu oyo bazozwa audace wana courage wana ya kozwa basi ebele ya kozala ba polygame lolenge papa na ngai auti koloba awa puisque la polygamie c'est le fait ya mobali kozwa basi ebele ko bala basi ebele c'est un polygame eloko wana mama na ngai batu wana ezaka juste ba posa na bango ya nzoto ce sont des prostituées nazo pese ba mona ngai ba ndumba ya mibali oyo azali kozwa mwasi ebele c'est un prostitué. Ah c'est-à-dire azali na posa excessif désir moko exagéré et tali Nzambe te oh désir oyo ezokende na exagération ezokoma déjà mabe comme déjà lisumu ozo comprendre mama na ngai puisque tika na mwasi moko wana ozotonda ete ndenge ni donc yonde olingi ola kisebiso ke yondo zali makasi koleka batu oyo bazana basi moko wana ezali ba désir ya mutu oyo baposa na ye ya nzoto kindumba na ye ya kala nde azali kosala ete azwa basi ebele balinga komisa wana nenga malamu kindumba ya propre. Alors que kindumba ezalaka propre te ozoli molati eloko asalite ozoli molati sango elamba ya propre e komi bisaka elamba wana c'est pour dire biloko wana ezali kaka baposa ya batu oyo eleki ndelo mutu wana soko moni bien soki otali bien azalaka na ende ndumba kala siko tango akomi pasteur azolinga sikoyo tellement que kindumba elekeli ye qui prostitué wana ba désir charnel elekeli ndazo linga sikoyo kotika ngaso ko kate ndazo linga couvrir ango aluka sikoyo ba verset d'appui nde sikoyo akoti na kati ya Bible nde akomi kozwa nini comme des exemples ba nini ba to bazana kati ya Biblia yango wana sikoyo soki tolobi tozonga na kati ya Bible mama na ngai eloko wana na kotika yango boete esengelaki nanu nazongela lisusu na beta lisusu sete likambu papa auti koloba c'est très capital.
c'est-à-dire mutu tango moni ke non ah naza mutu na nzambe nde bon soki na juka kaboye osala mabe yango wana nazwa nasapuye pe na Bible nazwa comme référence par exemple biblique par verset biblique bon nde sikoyo tokolingana no totuna est-ce que mutu wana atanga kapenza Biblia malamu dit soki ozozo comme exemple Abraham qui avait 2 femmes qui avait plusieurs femmes maman nangai oui. Le même Abraham wana oyo azalaki na basi ebele puisque mibale bandina plutôt ebele bandina mibale le même Abraham wana abandaki kaka ko sala kaka ko basi ebele te il faisait aussi quoi abandaki pe ko mwasi na ye azokaba azopesa ya azocede pe mwasi na ye bon yo oyo lelo ozo sala polygamie ozozwa comme appui référence tata na biso Abraham ye paswa ki basi premièrement nanu circonstance wana eza ndenge moko te mwasi na ye nde atindaki ye zwa bonne servante deuxièmement Abraham oui bon azalaki na basi ebele mais sukaki kaka wana te abandaki mpe kosede mwasi na ye soki totangi na mikanda na Genèse wana kaka na Genèse 12 bon nayebi te peut-être soki bato bakolinga totanga tokoyeba na kotanga Genèse 12 na 14e verset na 15e verset oromona na place wana Abraham azokaba mwasi na ye et soki wana te akabaki lisusu mwasi na ye na Abimelech na Genèse 20 mais sikoyo yo ndeko na ngai oyo ozozwa Abraham comme appui verset biblique comme appui pour la justifier kindumba na yo est-ce que mwasi na yo pe okabaka ye kabaka kasi comme ça tondimaka ya solo ozosala lokola tata na biso Abraham puisque okoyebisa ngai te ke banda ozala na mama osatisfaisai à 100% mikolo nyonso il y a des jours oyo peut-être pe okokaki te est-ce que osende pe pesa ye na mutu mususu so pona nini asoka komi na tour ya mama mutu mususu azwaye wana komi sacrilège non ko simba te pesa ah donc c'est pour dire au moni mutu azo s'appuyer de loko oyo azo des avantages pour na ye oyo omona que des avantages ne atiki yango alors que nyonso za na kati ya Biblia ah c'est pour dire bato bazo sala ba makambo wana eza bato na nzambe te eza basumuki ah pe kutu d'ailleurs est-ce que ataka mwasi kaka moko wana pona omona kaka mutu eza kaka ki lokoso omoni eza lokola neti mwana mukie opesi biscuit moko non papa naliki azusu biscuit azusu sikoyo ozolinga okabolela ye na bandeko na ye mais yazolinga azobele bon ça va zwa yango kasi pakeni yoso silisa ndo mona mutu azora pata na kosilisa ngote ndio bato bazosala basi ona bele wana akokoka pe atete ezala nini kim nini désir kaka oyo exagéré ah c'est pour dire babiloko wana ezama kama nzambe te biloko wana nzambe ayebi yango te tangu mutu azozwa koma puis Biblia pona a justifier nini baposa na ye prostitution na ye a mutu wana aza mutu na nzambe te mutu wana aza bosumuki wana o répondre malamu minkoleka yo mutu ozwaka oui tozokota wana yo mutu olbiki no ozolanda comportement ya Abraham hein c'est-à-dire ce qu'on a mwasi na yo ya za ya yo kabaka pe comme ça on sait lui procéder à Bible puisque c'est écrit kabaka ye ce qu'on kabi été ya tika na yo aussi na ma Bible était papa sikoyo mobali oyo aza polygame aza na basi 10 13 andimeli sikoyo Yesu à croire na Yesu lokola mokozi mobikisi akomi penza chrétien pratiquant hein papa siko na tuni basi wana benga na bango toi garder bango bon sur l'église na ebité to tshaba wana position ni papa po mutuna wana bato batungi singa moyen oui mutuna wana eza mutuna moko très important en tout cas na place wana eza vraiment une question très précieuse soki ndeko yo par nini ignorance puisque oyeba kité que biloko wana ce sont des bêtises ezali kaka baposa na yo ya nzoto ya kobala basi ebele basi ko ebele okokoka pete ezaka kaka posa kaka nde ezotindika yo alors soki osalaki yango oyebaki nanu nzambe te lelo oyebi nzambe yaka komona biso
aya komona nde tokolakisa ye sikoyo formule lolenge nini akosala puisque eza na biloko nyonso on ne peut pas tout étaler ici quand même. D'ailleurs, ma adresse ezali wana, nous allons communiquer les adresses. Venez nous voir. Toyebi batuana bakozanga te. Alors yaka kozo pe décision na yo moko te. Bien, yaka to mona na mena to kolakisa yo lolenge nini yakotambola. Lolenge nini yakosala. Kozo décision na ndenge na yo moko te. Luka basela nzambe ba ko expliquer yo malamu. Kamata adresse. Ndeko yo benga kinga yo yebi, otungisi ngai mingi. Yo zana basi ebele. Ozo bato sala ndenge nini po olingo ndimela Yesu to ndimeli nzambe zo adresse avenue Funa numéro 49 commune de Kinshasa référence croisement Bokassa Funa to bien ngo bien biso ke na zigida ko somo ba tomate banini eza bisika obunga te croisement Bokassa Funa to okay na 3e rue numéro 125 de Bonhomme commune de Matete référence arrêt ma crevette to zanga na Matete na avenue Kwenge 2, numéro 54 bis, référence Mosquier. Toza lisusu na Bel Air chez Moleka, commune de Kimba Nseke. To, yoza na monga fulo ke bon avenue Volcan, arrêt mu nongo okei wana okuta bona basala nzambe bako expliquer oko poser mu tuna ozo tungisa yo kozo décision na nuna ndenge kiloko sauter. Yo pe mutobala 700 femmes. Zala pena 300 Makangu. Donc, ceux qui ont à 19, 14, papa, au coquin noté. Pas comme à 7, comme si tu as 1000, ou on a de ça l'écriture. Papa Baki, malheureusement. On a Baki sa maman, na o etali, mutuna o eba kotuna, que est-ce que ceux qui mutoza na basi ebele, a koki koya, alingi kondimele lo bayanzambe, a kosuka ndenge nini na basi wana. To koki koloba muke, koloba yete basi, mutoasa balaki bango, les raza qui païen a yebi nzambe te. Maintenant ceux qui a yebi nzambe esengela tambola kolandisa vérité oyo nzambe akolakisa ye. Ye moko akoyeba kotambola te na basi wana. Nde mosali ya nzambe passé garé la lobby esengela ya les razo ya ezali na processus kolandela vérité kolandela volonté ya nzambe parce que soko dans na basi na yo ebele 5 nzambe azali juste mama na ngai. Muntu ya nzambe azali muntu azagis ndenge nyoza na basi ebele okolinga bango ndenge moko tende konangai papa basoma bilamba kokana donc te wana te c'est-à-dire il faut yo linga bango ndenge moko olinga bango na volonté or na basi nyonso wana moko na moko akobanda kosala aleka ba mususu ndeko na ngai na kati wana bakobanda kowelela yo mais soki olai oye oyoki liloba ya nzambe tokolakisa yo okoyeba koviva na basi wana koyeba kolanda nzambe malamu ezali kambo mafuta le numéro est affiché olingo bengo olingo tina message otiniza na nzela WhatsApp ngongango yango yo Pasteur Karel motune ezali boye nalandaki esika moko bazali basi ebele to comme obenga na ba sœur na ba entre nous les sœurs mais toza bambanda alias biso tia awa bango bachaka awa te kasa zo tia msapi oyo nyola kisa mobali na ngai pe mobali biso nyonso moto na cheboye c'est dit mobali oyo azali anga pe ya biso nyonso tu est-ce que c'est une écriture il faut kotia bag na msapi oyo pona polygame to ndenge nini OK très bien maman na ngai Mukanda na Nzambe ezali koloba boye. Eux, ils sont du monde. C'est pourquoi ils parlent d'après le monde et le monde les écoute. Et là, ce sont des histoires mondaines, qui n'ont rien à voir avec le Liloba Nzambe. Je te réponds déjà tout de suite que et là, n'est pas écrit. Sinon, il y a un juif. Donc, il y a une coutume juive, alors qu'il y a un Congolais. Bon, et comment il pas tâter na kati ya Liloba Nzambe akoya komi kolanda coutume juive non wana eza buzoba bon soki bon il est libre eza baba tususu c'est eza libre opinion libre arbitre na yeyenda poni alanda batu wana to kolanda ete toko condamner ete mais atia yango te ke ekoma mobe kwa Nzambe puisque ce n'est pas écrit na kati ya Biblia. Vous comprenez? Et loko wana c'est écrit nulle part. Soki bazali ko sala yango ezali batu bango moko ono atie musapinini alliance awa ou bien awa wana eza makambu ya Nzambe te eza biloko ya batu. Biloko wana Nzambe ayebi yango te.
yango wana ozomona papa na nga auti koloba awawa ntango ozozwa courage wana ya kobalaka basi ebele wana même ata eloko oyo bazosala wana ono te tolingani tokozala nini lokuta ekozala kaka na place oyo koine kokota oyo mususu wana balingaka ye mingi koleka oyo wana mususu balingaka ye mukie boye na boye sikoyo linga bango na même niveau na nini nyonso chose qui est impossible il y a toujours mutu oyo oko préféré tant que préféré wana mususu wana naturellement il faut soyer Jamais. C'est pour dire simplement biloko wana eza makambo nzambe te. Ona musabi boye totaka na annulaire, totaka na nini na pusu ou bien na wana eza makambo nzambe te. Eza biloko ya batu. Alors soki eza biloko ya batu, basuki sa yango na makambo ya batu. Soki balikima bamona kati ya liloba na nzambe qu'il prouve alors babe sa soubassement et komami wapi. Soki komami te alors wana tomoni ke bakomi ko sala ndete théâtre, il commence à ajouter au-delà de ce qui est écrit. Oh, tant que mutazali ko ajouter likula oyo komami Apocalypse 22:18 ezokebisa ye nzamba ko beta yo, nzambe pe akobakisa nombre de fléaux décrit na kati ya même livre wana. Ah, donc to éviter babiloko wana. Pasteur Karel oza mosali na nzambe. Na lingina tuna motuna. Parce que bien nde boza miroir oyo bana zamba kotala. Très bien. Papa, est-ce que ça possible que na frère abala mukolo moko liboso église nito mariage religieux abali mukolo moko 2 ou 3 femmes le même jour yo moko prédicateur o se consacrer yo moko o le mutu soit consacré yo est-ce que ezali biblique papa fongola ngo penza malamu. Très bien maman nangai biloko oyo nazongeli na koloba boye eloko singeli toyeba notre première mission katikati na plateau oyo c'est propager la bonne nouvelle. Amen. C'est parler de la part de Dieu. Or Dieu ne parle nulle part d'autre que na kati ya liloba na ye na kati ya Biblia na ye. C'est là où Dieu nous parle. Maintenant chose étonnante, chose grave bato bakomi ko bakisa makambu au-delà ya oyo komami ditango ozo bakisa biloko na yo ozo makanisi na yo ozo mayele na yo ozo tia awa. Bon, kasi me fallait nini to fungola kasinini to bakisa un autre livre na kati ya Bible to pesa yango kombo wana kombo leso keza mambweni to bon to tsape livre mambweni na ba chapitre na ba verset comme ça to tanga yango ayoko makasi pe liloba na nzambe. Ces histoires là eza makambo nzambe te même si tu tozo na makomi kaka ndenge ekomami boye bazolo ba bien nzamba zolo ba l'homme a quitté pour qu'il ne s'attacher à sa femme moko une femme. Vous comprenez? Très bien. Ah, oyo bato bazali ko sala wana. Non. Azobala mukolo moko 2 3 femmes payer moko à se consacrer ye moko prédicateur ye moko bénisseur azo bénir non wana eza buzoba wana ce sont des théâtres motu wana je vous dis bana na nzambe il ne faut pas mâcher les mots place o mabe ezali faut to benga ngo mabe wana c'est de la sorcellerie eza kindoki pur et simple mais chose étonnante bato sepela nango kindoki ah c'est bon c'est pas étonnant bato sepela nango wana ce sont des envoûtés. Motuana asi envoûté bango. Yango wana moni même atamu kana nzambe zoloba. Dieu lui-même il permet na batuana bandimela bandoki wana pour na babunga bien. Nzambe mo zo permettre ngo. Puisque c'est inconcevable. Bilo bazo sala yango zo mona mabele lo ekomi malamu. Pe les gens pe bazo mona mo bien. Bazo lo bande nzambe. Comment ni wapi salema wapi? Non, lilo bana nzambe échange kate. Biso ba tozali ko changer tozali ko évoluer, le monde évolue mais la parole de Dieu reste intacte. Échange kate et bon wana kate lolenge zalaki yango pe kozala yango tolobaka boye. La parole de Dieu n'a rien à voir avec nos histoires ya nzoto. Non. Liloba na nzambe ezali mukanda papa pesaki awa. Esaïe chapitre 55 verset 8 à 9. Liloba na nzambe ezali selon pensée ya nzambe. Ezali selon pensée na bisote, eza makambu na bisote. Il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Oui, c'est maman nangai, quand tu es nazaka kawana. Et s'il était, il y a beaucoup d'exemples dans la carte de la Bible. Puisque nous disons Abraham, oui, ce n'est pas seulement Abraham qui a eu 2 femmes ou plus. Même à Tanani, Esaü. Esaü aussi a joué 2 femmes. Mais la Bible, les autres, a joué et ça là qui désolation, amertume, ce n'était pas une bonne chose.
Tu as aussi même cet exemple, il y a Jacob. Jacob aussi, tu as dit. Jacob, il y a qui pour abala Rachel, Leki. Mais il y a Léa. Jacob abalaki batu lolenge nini tendeke batu bazozwa wana non Jacob il s'est marié na pasteur Karel na kati yo te pasteur Karel ye pesa na ba ndeko moko boye to boto tanga komo izate que to seleke émission na ye mais ça quand même eloko ezolo ba ma ezo fingisa basali na Nzambe pe ezo sala passe na kata corporation chrétienne papa ezana basi mususu bazali na ndeko wana bakabela ki bango kokabela ndenge pe Jacob apesaki nani ba parents ne bazwaki bapesi mwana na bango comme likabo offrande mais basuki si wana te est-ce que ezalaki bon c'est pas écrit comme ça toki kotanga bon mukanda bon totanga tozana Genèse chapitre 29 nakotanga yango mbango bon nakolinga to bana na 15e verset mais toko banda ko sauter Genèse chapitre 29 to bani na 15 et dans la 15 tina 30 mais toko meka ko sauter Jacob bon na bani na 15 puis Laban dit à Jacob parce que tu es mon parent me serviras-tu pour rien? Dis-moi quel sera ton salaire. Or Laban avait 2 filles. L'aînée s'appelait Léa et la cadette Rachel. Soki na lobina kitana sauté mon dambu na 18. Jacob aimait Rachel et il dit, je te servirai 7 ans pour Rachel, ta fille cadette. Et Laban dit, j'aime mieux te la donner que de la donner à un autre homme. Reste chez moi. Jacob a servira qui peut 7 ans et pas à Laban. So et comme 7 années koki aye et pas à Laban pour moi si naye. On n'est pas pensé à Rachel, on pensé à Léa. C'est pour dire quoi? Pe Léa wana, ba pensé à Léa ti, ba pensé na Léa nana. Na moi na ya musala. Bon, hier oyo a joué comme exemple, non, même à Jacob si bakabela ki ya kokabela. Est-ce que bakabela ki ende ko wana na ya na leki? Non, bazu yaya. C'est ça vous yaya. Na bonne bakabeli yenanu abani no kobala yaya. 4 coups puisque tant qu'on repère leki, ba repère sous na bonne na ye. Oh yes. Ben oui, Léa ba pesa ki na bonne na ye Zilpa. Tango aye kobala sous leki, ba pesa sous na bonne ya Rachel Bila. Jacob avait en tout 4 femmes. Yaya na leki na ba servante na bango. Ah récupérer bango nyonso. Bango nyonso. Soki na solo subasman na yo c'est Jacob. Jacob nene ba pesa ki ko pesa basi. Soki si yaya na leki. Ah yo musala na yo ya kozoka kaka batu ozolo ko non kende na famille moko tondima yo. Zwa yaya na mwana musala na ye. Ozupeleki na mwana musala na ye. Ne to ko ba ko krisi lo ba Nzambe. Puisque c'est écrit comme ça. C'est l'onction qui fait la différence. Oh, bah, révélation. Papa, yo mto bakabela kiyo. Moi si. Parents c'est l'habité. Moi, nangaza kitoko. Nana besoin balaka pasteur. Nana besoin balaka frère. Nana besoin balaka ndeko. Voilà maman, so ki ozali pasteur, omoni ke parents c'est peli na yo non. Ngalinga ka mona nanga bala yo pasteur. Faut tout na ye. Est-ce que azaka ka mona moko? Ya moi si. So azaka moko boya. Yebisa ye pesa nini bango nyonso mibale pesa bana na yo nyonso mibale soki eza na leki banana no na yaya apopesa pe leki ndoko zala mosali na Nzamba solo so yindi c'est l'onction qui fait la différence bon ebi to c'est l'écriture hein to c'est l'écriture ndenge molimo mo santo zo ebisa to sala soko sali yango te papa ozali banda yo bakabela ki yo kokabela yebisa bapesa pe yaya tant ba pesi yaya bapesa pe mwana musala yaya bapesa pe mwana musala ya leki comme ça na likolo wana bakisa bako ma 4 mais soko sali yango te mawa papa maloba mboka na tolobi mama na ngai tokomeka kozongela likambo na biso ya polikami tolobi polikami eza makambo ya Nzambe te pona nini tolobi eza makambo ya Nzambe te parce que ezali pensée ya Nzambe oyo ekesa na pensée na biso batu tokotanga mukanda moko tokende kotala ebele balobaka non Abraham azaki na basi mibale toyeba eske basi mibale Abraham azaki na bango bazaki basi ya lolenge ndenge nini Galates chapitre 4 22 Galates chapitre 4 verset 22 oui ok tu 25 peut-être 24 25 ah 22 tozali kokita car il est écrit qu'Abraham eut 2 fils
un de la femme esclave et un de la femme libre. 23. Mais celui de l'esclave naquit selon la chair, et celui de la femme libre naquit en vertu de la promesse. 24. Ces choses sont allégoriques, car ces femmes sont deux alliances. L'une du mont Sinaï, enfantant pour la servitude, c'est Agar. Car Agar, c'est le mont Sinaï en Arabie, et elle correspond à la Jérusalem actuelle qui est dans la servitude avec ses enfants. 26. Mais la Jérusalem d'en haut est libre, c'est notre mère. Maman nangai okomona ke basi oyo mibale Sara azaki na Abraham azaki na bango Sara na Agar Abraham batwana bazaki basi te balobi bazalaki bangomba mibale, c'est-à-dire Abraham akenda kobala bangomba makambo nyonso wana nde tosengi na bana ya Nzambe soko otangi balobi basi esengeli baya baluka ba collégien bana église na biso baya bakoya kolanda liloba ya Nzambe lere nyonso akobanda kotanga mwasi ayebi mwasi elingi koloba nini parce que loba Nzambe lobi na mokanda de Timothée 3:16 Nzambe alobi toute écriture est inspirée de Dieu et utile pour enseigner, c'est-à-dire liloba ya Nzambe ndenge ezali boye mama na ngai eza pensé ya Nzambe esengeli bate ya yo kote nde kopesa boyebi ya sika kala lere yo banda kotanga tala Salomo azaki na basi ebele yo ke kobala basi na yo selo kolandisa posa na ya nzoto ezali pasi mingi na mate ya boye mama na ngai pasi eza kosala me nyonso wana kaka poto te eloba Nzambe tala nano mosali ya Nzambe obengami pasteur mission ya pasteur ezali mission nini ezali ya kotinda bana Nzambe babala basi ebele te ndeko na ngai papa tangela biso Romains 8:12 Romains chapitre 8 verset 12. 12. Ainsi donc, frères, nous ne sommes point redevables à la chair pour vivre selon la chair. Pasi mingi na mawa. Muntu abengami musali ya Nzambe, muntu azaka na posa ya nzoto ya kobala basi ebele mama na ngai. Tala nanu muntu mobimba pasteur. Posa ya nzoto ezali abala oyo muntu azokoka te ko supporter soki muntu akomi musali ya Nzambe, mulimu ya Nzambe nde kobanda kokamba yo mama na ngai. Esengeli musala ya Nzambe otambola kolandisa mulimu ya Nzambe oyo eza na kati na yo me soki bu muntu na yo pense na yo ya bu muntu ezotambwisa yo mama na ngai musali ya Nzambe wana akokende kobala basi ebele kolandisa posa ya nzoto musali ya Nzambe papa baki oui mama na ngai to quand même na côté la pe basela Nzambe tamwa muke yo kabwe mukolo mususu solo na musala Nzambe moko alobi boye pona ye azokondane yango te pourquoi au lieu que abwaka misu libanda alula basi ya balabala a préféré abala deuxième femme pour azananda kupo esunga ye abwaka misu libanda te selon ye musala Nzambe mama na ngai okomona ete mutu wana abengami musali ya Nzambe musali ya Nzambe azali kobwaka misu libanda différence nini entre musali ya Nzambe na mutu ayebi Nzambe te mama na ngai c'est-à-dire musali ya Nzambe papa okotangela biso mokande ya 2 Corinthiens 5:17 2 Corinthiens chapitre 5 verset 17. 17. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Voici, toutes choses sont devenues nouvelles. C'est-à-dire musali ya Nzambe kala banda kobwaka miso libanda mama na ngai soki akomi musali ya Nzambe kobwaka miso libanda ekosila des différences entre muntu ayebi Nzambe na ayebi Nzambe te. Plus grave lisusu un serviteur de Dieu ozobwaka miso libanda obengami serviteur de Dieu ndeko na ngai soko ozali musali ya Nzambe ozali nanu créature ya kala or esengeli okoma créature ya sika soko okomi mukristo aza mutu oyo miso na ye ezaka lisu libanda te. Le corps est faible papa, l'esprit est bien disposé. Mama na ngai musali ya Nzambe soko ozali faible te nous marchons selon l'esprit de Dieu
musali ya nzambe akozala oyo azokambama na mulimu ya nzambe eza na kati na ye. Or lelo basali ya nzambe ebele mama na ngai nano bakomi basali ya nzambe te. Problème ezali wapi? Problème ezali basali ya nzambe bamisali basali ya nzambe te. Soki yo misali musali ya nzambe miso ekozala libanda. Esengeli nzambe a établir yo serviteur de Dieu. Mama na ngai bato bazo na kati na lingomba bayebi nzambe te baza na miso libanda. Sikoyo musali ya nzambe ozali capable te ya ko maîtriser cher na yo, cher ezokamba yo. Oza musali ya nzambe ndenge nini talati na nini otei bato poligami kolandisa kindumba na yo nzoto libanda miso no ezaka libanda te. Luka okuta na nzambe okoma ekelamu ya sika po miso ezala kaka na kati efa mama. Tobeti mutu libaku te, totuti pe mutu libaku te. Toza pe Pierre de Chopin po na mutu te kasi soki oyebi ke ozali polygame. Yo mosala nzambe. To yo mutu nzimbelaka nzambe. Donc c'est-à-dire polygame en général, ezande kindumba oyo bolingo oshangeango forme. Wana basala nzambe nde balobi. Selon l'écriture, ce qu'on s'est dit bongo, c'est une kindumba, mais on organise en comme ça, propre, puis on comme polygamie. Et kindumba, mon même en français. Papa malobambo quoi. Merci beaucoup maman. D'entrée des jeux, na rolingana nona me kakota lisusu moi et lilo bamuke par rapport à la question na yo tuni. Olobi boye, mosali na nzambe moko. Bon, na bengara mosali na nzambe. Olelo bato nyonso bakomi basali na nzambe basali na nzambe tolo bakaka bongo mosali na nzambe yango alobi non mpona nabwaka misu libanda te nde nazwa deuxième femme mpona bwaka lisusu misu libanda te déjà premièrement le fait akozwa deuxième femme abwaki déjà misu libanda de deux oyo akomi na bango lelo 6 7 8 12 15 ebandeka bongo azwaki na deuxième femme. Non, pour avoir la soumise sous terre, aïe, pour voir la chose dans une troisième. Non, solution bien, à tout la mise sur ango. Tu vois la mise sur ango, c'est ça la meilleure solution. Comme ça, au moins la mise sous terre, et tu n'as pas sous terre dans ma baie, pour yo, la rano faible na basi. Te wana ezaka kindumba ya batu. Azape mosali na nzambe te, azape juste un prostitué. Maintenant, nalingaki nazongela bien place wana mukanda oyo puisque d'abord avant na wana mama na ngai na yebite soki batu bayokaki mukanda oyo totangaki dernièrement le jeudi passé puisque batu bazoloba lelo non même ata na kati ya Biblia batu bazali bazoki basebele basalaki boena ezana mukanda moko totangaki 1 Corinthiens chapitre 7 na kolinga totanga yango na lisusu emeka na kola musana no batu OK comme ça to mona place nini oyo mutu moko si asala yango puisque la polygamie tozongeli c'est le fait ya mobali azubasi ebele ça va maman na ngai 1 Corinthiens 7 nazo koma wana mobali oyo azali kozobasi ebele c'est un polygame moi si azozo mibali ebele c'est une polyandre la polyandrie ça va maman na ngai maintenant tozolobe la polygamie des sujets na biso sikoyo totala nanu mukanda oyo soki nani mutesi asalela yango déjà 1 Corinthiens chapitre 7 verset 36 à 37 na 35 à 36 totangi je dis cela dans votre intérêt ce n'est pas pour vous prendre au piège c'est pour vous porter à ce qui est bienséant et propre à vous attacher au Seigneur sans distraction. Là, c'est Paul qui parle. Abanda qui déjà la bagarre des fois, lobby. Et ça, c'est pour na piège. Puisque na koloba na ngai, bon, ça piège. Oh, makamuni no na lingina lobate. Et ça, les gars, pour na zone sabino, na makambo, ezali malamu mingi koleka. Bon, na boko bana kokana mana nkolo sans distraction. Yoka siko elo kwango. Si quelqu'un regarde comme déshonorant pour sa fille de dépasser l'âge nubile. Soki motu amoni et comme il sous kosala malamu te, ça devient déshonorant. Na soni ya mwana na ye ya mwasi aleka âge ya kobala. Bon, l'âge nubile ezali l'âge oyo nini ya mwana sengala sa nini abala. Mais ye avoni ko dépasser. Bon, ezalaka âge nini ya mwasi ko dépasser makababa. Il a ligné maman à répondre bien. Il y a 25 t. Donc si vous voyez, à combien déjà 26, 27, à combien déjà 30 au-delà. Donc à dépasser déjà l'âge nubile.
Yo tata, yo kelo comme kana nzambe ezali koloba. Loba papa. Yo tata, Si quelqu'un regarde comme déshonorant pour sa fille de dépasser l'âge nubile, et comme nécessaire de la marier, et comme il pense nécessaire, qu'il fasse ce qu'il veut, il ne pêche point. Très bien. Na oyo okomona keno ate wona za lisumu fo limite nzamba lobi sala ozo sumuka te. C'est-à-dire ko bala ipena. Sinde kitiawa alobi boye qu'on se marie. On comprend les places wana, c'est-à-dire balaye bo balana. Na Bible lingala ekomi yango bien. Bo balana yona na mwana na yo ya mwasi. Mama nanga nani mutu si asala yango. Question ekei na ba pasteur oyo bazali ko bala basi ebele. Puisque hier asala la Biblia. D'ailleurs pour ça on a sur le kioming. Azala bala basi te. Bala na basi. La Bible l'autorise. On est comme inceste, papa. Bon, c'est bien yango wana. Inceste, wana ngayo ne ko inceste. Ya wana zo mona nzamba zo yebisa Pierre. Tango ayebisa ki Pierre, lia ba nini ba nyama oyo impur. Pierre azo oyo za biloko impur. Nzamba yebisi ye. Oyo ngana zo mona pur. Ça va, yo ko mona yango impur te. Nzamba le mtatindi. Sala yango. Parce que nani muto si abala mwana na ye ya mwasi. À part mwasi na yo bala pe mwana na yo kasi ya mwasi yo kosa ya nzoto leka yo ndeto mona ke osaleli liloba na nzambe comme c'est écrit lolenge komami nzamba zotinda biso puisque esengeli toyeba to ça la différence verbe nini se marier na marier quelqu'un elingi koloba ko bali sa mutu ça va marier sa fille c'est ko bali sa mwana na ye ya mwasi maintenant se marier avec quelqu'un ndeko bala. C'est-à-dire nzamba tindi yo bala kasi mwana na yo ya mwasi. Moni ke wala tokomi komona nzamba komi kotika biso na nina inceste, abomination. Nzamba ne mutatindi. So nani mutu si asala yango? C'est pour dire biloko wana batu bazali ko comprendre nzambe te, eza makambu ya nzambe. Même Salomon, toujours exemple ya Salomon awawa. Nani mutu oyo azaka capable ya kozwa 1000 femmes. Pour banana bango wapi okosuka wapi? Wapi nanda kunini? Nanda kunini. D'ailleurs, mutu oyo oyo kozwa nini 1000 femmes, c'était seulement Salomon. Obi bona ni? Puisque yende mutu esekeleka tongela nzambe ndaku yango wana akoki kozwa 1000 femmes. Bon yo otongela nzambe ndaku nzambe se biso tongela ndaku pono ke kozwa 1000 femmes. Église batonga. Yende mutu akelaki kozwa brique atongia wana ndako nzambe nde église wana. Déjà acte 17 24 25 ezoboya bisoba wana. Nzambe afandaka na ba église wana te. Ndako nzambe eza ba église wana te non. Salomon puisque lui avait la mission de bâtir une maison à Dieu. Pasteur Karel, Salomon azaki na chambre na ye amondelo la ka ye moko. Soka za na bosenga na yo abengi yo oye. Bon, ça va. Bon, même attention que tu suis wana. Ye pe ala na chambre na ye, soka za na besoin. Akozo attends za na bango 20. Azo si 1000. Non, azo 1000 comme ça abenga ka bango. Comme ça soki abengi ya liboso lelo. Conjoncture. Akoya lisusu ko benga oyo wana après 1000 jours. Après combien d'années? Plus de 3 ans. Ata sali kindo makoyeba te. Ozo comprendre. Donc c'est pour dire wana ezali makambo nzambe. Mama na kolinga tosongela mukanda oyo papa auti kopesa awa. C'est très important. Na toso batu bayoki yango malamu. Ya Galate na kolinga ngala totanga yango bien. 4:22. 4. Ngai na robana na 21. OK. Toyoka boui. Dites-moi, vous qui voulez être sous la loi, liloba nzambe ezali koloba boye. Bolobela ngai bino batu bolingi bozala na se ya mobeko. C'est-à-dire ceux-là qui prennent comme exemple, comme soubassement, makomi lolenge komami. Ba ingo zala sous la loi. No Abraham bazalaki na bango. Ndeko koloba nini nani pe boyazwaki di wana bozo comprendre makambo nzambe te. Dites-moi, vous qui voulez être sous la loi, n'entendez-vous point la loi? Est-ce que bayoka makambo e komami? Car il est écrit qu'Abraham eut 2 fils, un de la femme esclave et un de la femme libre. Mais celui de l'esclave naquit selon la chair et celui de la femme libre naquit en vertu de la promesse. Déjà, nous avons dit déjà au bébé Samaramouawa. Balobi, femme esclave, yé abotaki selon la chair. Femme libre, Sarah, yé abotaki en vertu de la promesse. Donc, abotaki selon la chair était. Si vous avez
obalaka wana tango babotaka esengeli mususu abota selon la chair mususu abota selon la chair te tokiti na mukanda nzambe. Ces choses sont allégoriques. Nzamba bali déjà kotalisa biso omoni bato bazolanda biloko wana comme exemple Abraham Jacob on a zakina basi mibale baza mayele te biloko ezali allégorique allégorie elingi koloba masese eza nango ba simple parabole eza biloko oyo te salema non. Car ces femmes sont deux alliances, l'une du mont Sinaï enfantant pour la servitude c'est Agar. Nzamba zotalisa biso basi wana ezalaki basi physique te c'était des montagnes bangomba na yebi te soki bato batangaka makomi na nzambe oyo tango ozozo exemple na courage nyonso ya Abraham azwaki boye. Est-ce que tu comprends ce qui est écrit? Balobi basi wana ya Abraham ezali bangomba mibale ndeko na ngai kende la sikobala bangomba botala mutu akende kobala bangomba abotisi bangomba. Est-ce que ça peut se faire? Ah, c'est pour dire que vous comprendre que la femme dont la Bible parle ici, ezali mwasi oyo te ya nzoto, eza makambu na yo te, dolo makambu epe tozali kobandela. Le même verset est kobandaka kozonga. Les pensées de Dieu ne sont pas nos pensées. Tango nyoto tozali kotanga Biblia, tolongola na makanisi na biso, pensée na biso, biloko wana eza biloko ya nzoto. Non. Les femmes, les hommes, oazoki 1000 femmes, oazoki 200 femmes, 2 femmes. Et ça qui n'ont rien à voir avec biloko na biso. Alors ceux qui étaient dans pasteur oyo bazali kozwa comme exemple le bananzambe yazo mona Moïse ne Moïse ya nzoto question so yaki jour wana bon Moïse kasi ye azoki deuxième femme toté bon azoki na tuye bisaye pour asepela azo susu exemple mususu yako encourager na ba bêtise na ye non. Ezala Moïse, ezala Abraham, ezala Jacob, même Yesu. 2 Corinthiens 15 plutôt 5 16 ezolobela biso bato wana nyonso tozoyeba bango lolenge ya nzoto te soki pasteur atelemi azali koteya yo Bible Yesu Abraham bato ya nzoto akomisi Bible lokola livre histoire pasteur wana ayebi nzambe te aza mutu na nzambe pe te aza mosumuki fo azokoma yo. Eza nango likambo ya mafuta, c'est l'onction qui fait la différence. Collège mondial pour la dimension intégrale de l'homme. Pourquoi pas t'adresse na bango? Beaucoup zoa ba réponse est belée. Avant d'appeler ça bango bon il ba souka, mais nous appelons bien l'adresse parce que eza na ba rema o ebimi awonga na kangine matoyi na ngai. Tangu yo bali basi ebele. Il faut pas bota moko bana misusu ba selon la promesse na musu ba selon la chair. Est-ce qu'on a mis tout na papa? Oh boti wana. Ya promesse bazali. Ya chair pe bazali. Ah botika ba jeko ba selanza. Botika comme ma biso na kata libulu. Botika, ce n'est pas bien. Avenue Funa numéro 49 commune de Kinshasa. Référence Bokassa Funa. 3e rue numéro 125 de Bonhomme commune de Matete arrêt Macrevette. Na Bel Air chez Moleka commune de Kimbanseke. Avenue Kwenge 2, non, quartier Kwenge 2, 54 bis, commune de Matete, référence mosquée. Namonga fou les abonnés avenue Volcan, arrêt Mounongo. Bajou ya prière ezali, mokolo ya mercredi à partir de 16h. Mokolo ya samedi à partir de 14h30. Pe mokolo ya dimanche à partir de 9h. Soyi bokeyi wana. Beaucoup de bonnes basales dans Zambé, beaucoup solo là. Et numéro est affiché wana de temps en temps ceux qui bobengi beaucoup yeba na yango. Mais avant wana pasteur Kayana ozon et pas na yo tous déjà conclusion. Merci maman Nangai ndenge. L'air na biso ezo kende na sengi. Papa tangi na biso mukanda moko mbangu 2 Corinthiens 11 13 à 14 toyeba ko koloba yango parce que polygamie ezali makambo ya Nzambe te. Oui. 2 Corinthiens chapitre 11 verset 13 à 14. Oui. Ces hommes-là sont des faux apôtres, des ouvriers trompeurs. Ouais, bato bazote ya polygamie na mangomba na bango bazali ba apôtre ya lukuta, oui. Des ouvriers trompeurs. Oui. Déguisés en apôtres de Christ. Déguisés en apôtres de Christ, 14. Et cela n'est pas étonnant,
puisque Satan lui-même se déguise en ange de lumière. kobalisa bana ya nzambe basi ebele ezali etona te mpo na biso basali ya nzambe parce que toyebi ke basali ya nzambe alukuta batondi na mboka oyo nde tokokebisa bana ya nzambe bayeba Hébreu 13:9 papa tusili sawa Hébreu 9:13 13. Car si les Hébreux 9:13. Hébreu 13:9 13:9. 9. Ne vous laissez pas entraîner par des doctrines diverses et étrangères. oui Car il est bon que le cœur soit affermi par la grâce et non par des aliments qui n'ont servi de rien à ceux qui s'y sont attachés. c'est-à-dire ata soko obali basi ebele okobikisama te na basi na yo ebele wana esengeli oya ozwa badrese na biso oya koyeba nzambe mpo liloba ya nzambe ebikisa yo ozwa bomo ya seko. Merci beaucoup, pasteur Baki Mbouyi. Pasteur Karel Panda. Nazonga pa ina yo o rappelé biso sous ba jour PR ya prière au Bukutanaka. Merci beaucoup, maman. Déjà, dans l'adresse où maman n'a eu na kopesa, ba jour, je pense, ce sont le même jour. Na ba bisika nyonso. Mukola liboso to sangana kezalaka mercredi. Chaque mercredi à partir il y a 16h30. De tozali kokutana wana pona ba enseignement. Samedi pe à partir il y a 14h30. Pona ba enseignement. Pe dimanche tozali kokutana na 9h juste na ba adresse na biso nyonso pona culte. Muto sengeli aya. D'ailleurs, ne pas se remonter polygame ya solo oyoyo azali permis aux la polygame ndeye moko nzambe puisque nzambe azala basi ebele oyebi basi na ye nde ba Mahomet ba Branham ba Buddha bato wana nyonso nde basi ya Yesu sikoyo esengeli oya mpo nosala nini oyeba ozala enseigner nzambe ntango azoloba ntina ya mwasi elingi koloba nini. Merci beaucoup maman. Merci beaucoup. Collège mondial les a en Allemagne. Oui, tozali na Allemagne, tozali na Bruxelles, tozali na États-Unis, tozali na Canada, tozali na Afrique du Sud, na mboka Cape Town, tozali na Angola, na Luanda, tozali pe na Congo Brazzaville, na Pointe-Noire. Merci beaucoup, pasteur Karel Panda. Merci beaucoup, na pasteur Baki. Ngana pesi matondo minkoleka na équipe Oyo et travailler Nangai. Merci beaucoup à Réveil Koupa. Merci à Belgodor Mutombo. Hervé Koulenfouka, merci pour l'assistance. Yayomoko, Otobengi Bongo, na Kombo, ya Alex Fumuti et pourquoi pas aussi na DT Fia Lungela. Un grand merci à celui qui nous garde et nous garantit la vie. Quant à moi, je vous dis déjà au revoir.